Bonjour Xbox. Bonjour Xbox. Salutations à toi, Papa Matondo. Karine Mokonzi la baron nazoyoka kaka ndenge ozopesela ikoni nazoyoka la ndenge baron ozopesela mpona bachinoise na Karine Mokonzi papa kuta azana kuta ofinga la shari kutu na lela ya papa mabe po parce que Mama YouTube la ya baron papa na so na kada sekana Karine sinon mona mona ki asali Mokonzi vidéo oh mi ya temo zonga mi ya temo ya kana mama biro autorité morale na ye papa so na mama biro la baron ali mosiliki oh Karine Mokonzi oh mi ya temo yaka mais finalement na bi non la baronne mona bana ngona zo seka ne pona na pesa na proposition ok na proposition tout ça la bureau mais na bureau wana yoka mamna lobaki na mona zo nani papa pardon aye oh mi ya temo aye me azaki pressé trop oh même non la Chine pardon bon danger na ye na lobebo ke avant na moni ke bato nyonso baza ko réclamer bureau ok nayebi ke soki tobengi Karine po tobakakende mama bureau Karine aza na occupé esimba nango te na ye ok c'est bon bureau esalama ok bureau esalama soki bureau esalami ni FMI ni mi ya tembo ni Cofas baoza na bureau wana te naponaki bato oyo namoni ke bakoki kotravaille bien naponaki papa Matondo papa Xbox oyo aza porte-parole ya bamama autorité ya bana membre te na ye na papa nani papa Ja epuis na papa Padu nabaki bato oyo tomoni ke bakozala mwa bien bango wana totia bango comme bachef c'est ça momu nalobaki allez ya papa akende ochange mama loba comment te bureau wana seke eza bana membre mais c'est quoi les rapports pour nga na bureau wana non ozala te comment ça bureau ozala bana membre ni FMI ozala na bureau wana te soyebisa mabe nini oyo nalobaki wana kutu na ye mpona propose bino boya bosangani epuis tosala bureau yango bino bato bokodirige yango video eza wana na chez mokonzi na bino bato bokodirige omoteki sopi bagaulois na bagauloise basi bayebi yo bachinois na bachinoise basi bacomprendre yo olingo détruire Xbox esopi yo te tu as baissé dans mon estime sois tranquille continue dans ta bêtise continue. Moi, je t'encourage. Et je vais encore beaucoup plus t'encourager dans ta bêtise. Donc, Papa Matondo, c'était un peu ce que j'avais à dire. Ok, natuna yo question ya suka bongo to continuer to zope ba ndego mosusu. Tout à fait. Exactement. Sikoyo yo okoloba nini par rapport ya bandeko oyo totielaki mote. En fait, ngai te ponga dès le début nayebaki ke eloko wana ekoaboutir nango na rien yango wana na bandaki kobundisa yango oyo ekomisa ngai très impoli motema mabe nazofinga bato bobo excuse fo toloba vérité nazofinga moto libola mama na ye yebisa ngai video oyo nini oyo botinanga balien ye bavideo oyo nasala video nazofinga bato babétise nazofinga mwana membre ou nazofinga mutu boyebe Petra tindelanga yango papa ya Petra répondre nga so na bato wana nana so banani bato de besoin des autres Petra tala soni ekangi bango eza eloko oyo kaka moko bazomeka balinga basali ba bachinoise ou bien pas Karine
basololaka na ye obosani oyebaki te balinga badiabolise Xbox si kibondoki papa matondo babengi yango kibondoki si eza vraiment bongo babengi yango kibondoki. En d'autres termes, diviser pour mieux régner. Oui, diviser pour mieux régner? Si. Écoutons, c'est dégueulasse. Ce malsain, c'est criminel. C'est criminel. Voyez-vous, c'est ce qui se passe actuellement. Batangi déjà na identité on a pourquoi bakoki ko changer te ba utiliser ba identité mosusu mais ba komi siko ko bimana ba identité wana donc elingi koloba ke siko balingi vma komi bimisa ke ezali biso siko ba bandavement guerre ndenge tolobaka ndenge yo moko lobaka guerre ya fara ou bien comment réagir même par rapport à ça. Oui, tout à fait, excusez-moi de vous avoir coupé la parole mais c'est exactement ça. C'est exactement ça. Si vous voyez que mon azo bomba na souté. Azali sous na tina ba mona bizaleli na été. OK. Azali sous na tina ba mona kindoki na été. O ba bengi kibondoki. Allié batu poeti balie ba moni ke ba kokite tika siko to la bisa bango kibondoki na biso fara. Kasi yango na bazo salati. Vous vous imaginez que ce qui s'est écoute n'a conséquent. Et ce qui s'est parce que non, ngai nazali kamna mtala nazo répéter na batu otuzaki na bango ensemble mais regret que ceux qui vont yeba ki fallait pas na yeba bango na fingi mutu te ya bande kwana bande kopele la kombo ya mwana mwasi wana oyo azo sala be misha zo fika kare si babande kopele la kombo ni siko bakoko kopele la kombo na ite ke non ba chinois to kangi tokie to sa kere tika to la sabino ke ndokinde yeyo bozo ka bango na lobi bozo yo ka bango singa kangi bango na kingoti si na lobi singa kangi bino na kingo si est-ce que ngaite na lobi ngaite oza na raison Xbox tango lobi singekangi bango na kingo je le confirme que oza na raison parce que bango nde mutu babetaki tolo kwa na oyo nyonso babetaki tolo ke bakosala boye mpo na Karine Mokonzi et surtout na année oyo ya 2021 oyo tokoti voilà baprometaki biso Xbox na kati wana nini eza nini voilà bobino mutu botisaki ba relation na bino na mwana wana voilà yanga Xbox na kati nini voilà ngai je conscientiser la Chine nazo conscientiser ba fan ya Karine Mokonzi là partout dans le monde. Félicitations te bocho bani soins zate le son est là maintenant. Si c'est bon, dis-le-moi. Attendez, notre téléphone. Ce pas na yoka, ce qui ozoyoka ou pas. Toto tika bato bafinga baninga. Na kata na Chine. Bato bakei wona tali ngate na lo na bato batika na kata na Chine. Pourquoi on le baraté? Hein? Ouyanga te parce que non, on le baki. Pourquoi ka ba mona bato mabe non. So ba tunio OK. Loba na biso siko. Et le monini o la saké, c'est vrai que bato basa ko attaquer. So ba no yi pesa so ata ma message. Autant o so ki bolane ngo bien. Em susu
alinga mo de momi mo boye ale ba momi ba comme bunda kuna ote baza ko attaquer non baza ko attaquer pour que nous mana c'est simple ce que nga na monike na lingi mo de momi kuna e indelinga il faut nga mo na sibira ngo parce que talinga etali la chinte ote popo parce que na loba na la Chine yo monike batu ba komi jelo nga non. Il ne faut pas couper la Chine image moko boye que non bato bataka bato kuna. Tout la néanmoins bien au moins que et ça m'a personnel oye au la Chine. O te pas parce que na le Karine ya moni que bato na baza ko attaquer non to tika mambuana. On a la vérité en wana. Ata bon dimangate mais un jour bon peut ça raison. To tika ka koya ko salir la Chine na mamda biso personnel olingo de momi allez et ça dit que ba ni kuna e yindelio mais si bien rango yo moko pourquoi ko ote parce que la Chine parce que na lo babone ba comme ko attaque non il faut arrêter faut tika marambo et ça bien je pense que dans moi c'est hein? Donc merci beaucoup, bisous. Fanatique ya Karine Mokonzi, il faut bokende ko s'abonner na chaîne wana NK TV officiel. Abandaki koloba yango souvent, abandaki même ko imposer que bokende kuna zali vrai fanatique ya Karine Mokonzi. Et puis pour votre information, bino ba fanatique ya Karine Mokonzi, muta memelaki Karine Mokonzi relation wana ezalaki ye Francimi ya Tembo. Alors par rapport à tout ça, na ba bêtise o ezali koleka. Ba bêtise o ezali koleka na ba direct ya NK officiel nenga zali ko finga Karine Mokonzi. Pourquoi papa FMI azali ko réagir été? Pourquoi yom tozalaki na bango? Au prévenant que loko oyote. Je pense que tant bozalaki wana quand même vande ko comprendre ba makambo mosusu mike au côté qui déjà na kati ya masolo que il y avait quelque chose où bandaki ko kende bien te. Papa Matondo. Voilà. Papa Matondo. Nazoyoka. Une fois de plus encore, je l'ai dit et je le répète. OK. Nyozo no bango lilo. Maintenant yango na ba fan nyoso ya Karine Mokonzi, je dis bien ba fan nyoso ya Karine Mokonzi bien la Chine. Ba yoka motenga na yoka ngo. Mais lelo oyo nga na kosenga ndeko na nga ya mobali. Oyo alingaka Karine Mokonzi. Parce que je sais que ce qu'a ça la Karine Mokonzi, c'est qu'il aime ce qu'il fait. Et il protège Karine Mokonzi. Comme aujourd'hui, je le demande aussi. De passer et d'implorer, de crier à la Chine. Désabonnez-vous. Désabonnez-vous. Ah ben oui. Quand il y a des erreurs, il faut réparer les erreurs. C'est cela même. C'est cela même. C'est cela même. Nous avons de nombreuses personnes dans la Chine. Nous avons de nombreux fans, nombreuses fans. Qui sont allés s'abonner comme des moutons. Mais aujourd'hui, où nous en sommes, Tozawak. Et je sais qu'il prend peut-être son temps. Mais le temps n'est plus au retrait. Oui, il doit faire cette action. Bon. Pour Karine Mokonzi la baronne, demandez aux vrais Chinois, Chinoises, à toutes les fans de Karine Mokonzi la baronne de se désabonner. De ne même pas y aller pour y suivre certaines bêtises que j'entends. Soyons conscients et conscientes. Ou conscientes et conscients, très chers Chinoises et Chinois. Que voulons-nous?
mosusu bazoleka kuna bazoloba tobandaki kopesa ye mbongo asengaka bino nalobi asengaka bino tokotala sikoyo ndenge akofuta ndako asengi bino azosenga bavrai na ye azosenga nde bavrai na ye soki omiyebi koza vrai de vrai nabi Xbox alobi na bino nini bobenga Xbox aya no bobenga ya alakisa ngai compte oyo ngai mia te mo nasala mpo na nofinga Karim mais bobenga Xbox aya po parce que abe nongi babenga trois famille ya tembo mi ya tembo oui Xbox viens ya soubassement soki basoubassement eza te mais ferme ta gueule mon ami hein soki oza basoubassement te oke kuna mutu afinga mama na yo afinga mama no libola mama na yo mais toi okosanga so na mutu afinga mama na yo et puis tu viens oh non mais ya te baya non mais mon ami arrête là arrête vous comprenez arrête nga mutu afinga mama na nga nakisanga na ye il faut ça boma hein na clair na ba propos ça ba vidéo ça afinga libola mama na yo mais toi tu es là à l'aise et puis bazo tourne ba la question kuna comme non mais loba mamboye bis pourquoi ça loba te nga so na yebe loko na ko na ko loba loko o na yebi so na yebe loko na ko na ko loba présentement na yebe loko te na ko loba loko o na yebi te c'est ça le problème le karma mabe oyo bino bolinga bosala bana comment dire bana baninga na minute oyo comprendre même pas que non bino bofise nini YouTube bavu bofise sous faire rigola te bofise nini Karim Mokonzi bokabola la Chine on est au soi binoa les Chinois et les Chinoises réconcentrons-nous tous se réconcentrer. Ma fan ya Karim Mokonzi partout dans le monde. Xbox a ombele na bino. Oyo tozomona lelo. Plusieurs mois en arrière, les alaki na ndenga cessé. Pendant lingila eboule. Alobi na lingala babandaki ko lingila eboule. Maintenant, c'est à nous de jouer, c'est à vous de jouer. Beaucoup de que la charge, oh, papa m'a ton doté, mais à fashion té. Beaucoup de que la charge, oh, trésor, oh, a Russie, oh, a le fait rigolo paquet. Beaucoup de que la biso et moka, vous les fans, nous les fans. Botalisa minduki na nani naoto na bino bozotalisa minduki na nani bomoni bao bakeyana Karim Mokonzi ayebisa ye bango deja ayebisaki biso bazali bavrai te bao bakeye wana bazalaki bavrai te c'est bavrai te nene yango ayeki yango awa na kati ya Chine te eh ben oui. Le baiser de Shida. Vous connaissez le baiser de Shida? Ouais. C'est ça qui se passe actuellement, le baiser de Shida. C'est Xbox qui vous parle. Xbox vous dit, vous n'avez pas le droit de baisser la tête devant les ennemis. Vous n'avez pas le droit de plonger. Vous n'avez pas le droit de vous perdre.
cette force-là, Osana force wana ya télépapier, non. Babandaki koluka situation moko pour que Karim Mokozi a trédiché pour bamema ye likolo. Voilà. Banyata ye basilisa ye. Voilà. Badétruire ye ko. Bazalaki koluka situation moko boye. Tozwa ndenge nini? Ah, tozela erreur. Un jour, bakosalaka erreur. Un jour, bakosalaka erreur. Yo wana bomona bantinzi ebele bakomi kokangaka partout. Oui, ba maman Europe, bolingaka Karim Mokonzi aza mwana na bino. Nalobi ba papa na te parce que ba papa to bi bolingaka ye. Mais la majorité ça ba maman ko. Si. Bino bosi bomona maman kwa ki mwana na ye. Maman ji munduki apeti mwana na ye masasi tipo mwana na ye afoiré. Eza ki ndoki. Ce sont des vrais sorciers. De shit. Si. Botika bango balo, babaro lembate, botika bango balo. Va se réjouir. Le karma. Oui, karma. Ils ont mis là-bas. C'était Xbox. Papa Matondo, je suis à vous. Vous avez des questions pour moi? Si, question ezali koyi kosanga te Xbox. Mais Xbox, question oyo nazali kotuna yo ezali boye. Tango Francimi ya Temba bandaki kosala ba direct na chez Mokonzi, tango bandaki koloba. Ke bino bafan na tanga bakomba batu nyonso oyo babata ba chaîne toloba na bango. Na loba na chaîne ya Papa Matondo na tina batu bakende kosabone. Lelo afingaka nga. Na loba na chaîne ya Mama Fashion afingaka nga. So différence nini eza na batu nyonso wana. Pesa basuba bien. Ololobi ke na yaso na nani oui. So ngai pe mutu pe na tina batu babakende na chaîne ya Mama Invisible. Batu bakende batu bakenda kosabone pa parce que tozaki même moral. Na tina batu bakende pa Mama Fashion de Nantes pour na complexe otanga bakoma batute pour parce que kotanga kokoma motu elo mote bakenda na tina batu bake Papa Matondo batu bakenda mais batu wana bafinga boka ndenge elekaka sikoyo so différence ya nini parce que tango na otanga batu parce que baza bato toza mémoire na bango le moni na otanga oyo tu aza biso te na otanga te ya moni ke na otanga bato baza biso papa chéri ngeti ba vie na ngai tout les grands frères j'ai dit les propres grands frères mais dans mon maison mère et toi qui fait rigola ça me plaisait à voir souvent bah play à faire rigola dans Azo Yemba. C'est comme ça que jusqu'à aujourd'hui je suis avec lui. Papa Matondo. Si. Dans mon Xbox yo lo biango ubundela faire rigola. Si. Na bitumba moko ya mystique. Si. Mama fashion nazo belela. Bakolo na bagoloise. Xbox faut préciser. Ponga na précisaki na bitumba ya ba vie oyo faire rigola bande ko souffrir. Voilà. Yo bundaki na bitumba ya ba vie. Côté nanga ezalaki prise de conscience. Voilà. Prise de conscience pour le Gaulois et le Gauloise, pour ne pas dire les gladiateurs. Et je vais continuer à faire ce travail-là. Heureusement que ma vraie Gauloise n'a pas Gaulois, n'a pas gladiateur. Ils connaissent Xbox et ils savent très bien que même ceux qui vont payer ces mots comme Mickey Bazo qui ne peuvent pas Kosabango. Xbox c'est un vrai de vrai. Quand ils ont soit bango, les petits bango et soit pinois, comme des vers de terre. Mon hiver de terre, bon sopé là et soit pino bon moi. Yo, et sopi yo.
nabi yo esopio ozo comprendre que esopio tant on peut cela indirectement les chinois vont comprendre directement que il parle de Xbox au moins que esopio comprendre yo wana ba comment tondolo bien moi si babundisanga est-ce que babandi okundisanga lelo non mais je me suis tellement tué pendant plusieurs mois je me suis toujours tué ça ne doit pas nous étonner ce qui se passe dans la Chine et Coco comme vous avez sauté et Coco comme vous avez sauté pour la ligne parce que il y avait déjà des éléments qui montraient déjà que non il y a une faille quelque part, faille beaucoup pour Isaac. C'est ça la propriété. Mais nous, si nous avons fini les lots, Karim, si nous finir les lots, est-ce que Babanda a fini les lots? Babanda a fait ça, il va composer. Non, bien. Va finir les lots. Pour éviter que Allah la ma finga, Allah ma finga, Sukola ma finga. Pour ça, nous avons fait la bilote. Bon, moi, je vais faire Bino Makam. Apesi Bino Makam. Vous gagnez l'art sur YouTube. Vous gagnez l'art. Na bien. Vous gagnez l'art. Non, vous gagnez l'art. Vous gagnez l'art. Tous ces pays ici-bas, nos dictateurs, pour nous faire rigoler la Jésus de l'Alliance, pour nous carrer mon cause, la baronne. On est sibino les choses. Nana mungu. Donc quand tu as bien apporté mike na oso problème ba mungu. Boko luba. Bobini. Boko tato là. Le karma. Obi karma. Luba. Ya papa la mon matin midi soir soubassement. Na oya na soubassement. Ngalo o nazomona bien te na lobongo à chaque fois to éviter makambo ya kofinga bato surtout bato toza ensemble bido nyonso boza bata Karine mais oyo ofinga o ce n'est pas bien c'est ça le message mon et puis nefinga boy makambo na osala siko na oya te na lobote na osala bo non. Parce que Mouto avant de calmer, vous pensez que Ayuba. Karine Mokunzi. Mouto avant de calmer, vous pensez que Ayuba. Mouto a battu mais les gars na baile. Batula paka ba mon appelé. Bateki ndoki. Karine Mokunzi. Basangana ndoki te. Ke basu blog sili ndoka mulia yo. Ndoka liaka tango biloko kosila kayeba ke ndoka kobalukela yo. Karine Mokunzi. Basangana ndoki te. Tu comprends? Faut talaka ndoki nenga musika Autorité morale. so da muto afingi yo. Yebela tele nenga musika. Karine Mokunzi. Keba kolia o regrette pourquoi sangana kina ye. La baronne. Pourquoi regrette pourquoi sangana kina ye. Basangana ndoki te. Basangana ndoki te. Muto da finga yo. Et puis so muto akei azongi mi poser question. Azongi li nini? Abosa ni nini? Esprit supérieur. Karine Mokunzi vanda na yo. On comprend hein? Vanda yo. Wande on biso. Donc c'est la famille. La famille c'est comme ça. Et un bateau baswanaka. Bakoswane et puis bakozonga et puis donc c'est normal. On comprend? Mais Petra aza ba soubassement te, ana ba soubassement. C'est quoi comment non Xbox. Bera Xbox c'est ça gaya. Ce bolinga affrontement na Xbox bon ben ngaye, bo pesinga jour ngana ya affrontement. Alors o ya yebi pinga o na yebi. Vous comprenez? Ce bolinga affrontement mais il faut beaucoup dans la soubassement et puis dans l'argument au pesa. Ce qui va argument zate kende mera semoul
lia semoule mela mai keno suba olala. Et puis pour vous informer, bana membre bana porte-parole bana membre, vous comprenez? Bana membre bana porte-parole des choses à porte-parole à maman autorité que nous finga kuna oza porte-parole bana membre te. Donc bana membre bana porte-parole te. Donc quelle soit la dernière fois au lekina c'est au lekarawana autant comme bana membre. Bana membre bana porte-parole te. Tout ça vous appelle la porte-parole te. Donc je pense que le message est passé. Donc bana membre baroza na porte-parole à moto à lekata finga de gauche à droite. Non, faut arrêter ça. Comprends? Donc collègue sous de temps sous comme bana membre na luengi. Et puis quand un peu comme na na luengi pété. Et là mbala souka pe mbali boso na yoka oten comme na ngai. Kotanga su komo na nga su te. Tanga ba koma batno tanga wana. Kotanga komo na nga su te. Et puis mutu a komo ninga na ayene ga ote. Baza ko atake ngai. Baza lo babo. Do bino ga ba ataka bino kaka. Kuma lo kuta boy. Hein? Faut arrêter ça. Bolika on sa botuka botu ba be kaka. Lo so bane baza ko atake yo. Ok, batenga message. Ce qui batenga message ça à cause de bouson babino bossa ça va privé. Yo moni ke ba retourner sur la bino. Boya te gono, boya kiza ba dote, bana ko attaquer ndana ko attaquer franchement. Nani aza ko attaquer bino. Ba attaquer ngai, ba lobi na ngaboye, ba pese nga lettre, ba tinga lettre, ba iba boma. Nabi ke papa il fait mazawana. Depuis avant ça, maman ya Karine, nani muta atakaye. Maman Pauline a sa personne, il peut avoir côté. Et c'est déjà bataka ba. Hein? Tout ça qui na maman Sarah, avant aussi mambo. Et c'est ba atakaye. Non, faut arrêter ça, non. Ceux qui boimu que bosa maman lobate, bo vananie. Bana maman bazala ba vananie parce que bamona teke baleka baba loba n'importe quoi ba vananie ba vana quoi na bango. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça qui toko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bon belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na balinga Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamo na zana chaîne ça qui toko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.